Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Na méditation, na biso na tonga na lelo poto kota na partage toko bonde la. Merci Père éternel, te élevé comme bon to commission mo santo na lola. Na o nyonso ebi ko sala pona bomo na biso. Tika ete partage lelo yo lobela biso. Saint-Esprit soit contrôle du début à la fin. To bebisi nyonso bokese na kombo na Yesu Masia. Kumba ma papa na biso na lola. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Na méditation na biso na tonga na lelo to kota na partage to kende place on a to sukaki. Tosukaki bongo wapi tosukaki na Exode, un peu tosukaki na Exode, chapitre 9, verset 13. Tokotanga na kombo na Yesu. Le Seigneur dit à Moïse, demain lève-toi le bon matin, va te présenter devant Pharaon et déclare-lui, le Seigneur, le Dieu des Hébreux, t'ordonne ceci. Laisse partir mon peuple pour qu'il puisse me rendre un culte. En effet, cette fois-ci, je suis décidé à infliger toutes sortes de flots à toi et à ton entourage et à ton peuple, afin que tu saches que personne sur la terre n'est comparable à moi. Si j'avais tendu les bras pour vous frapper de la peste, et toi, ton peuple, vous auriez disparu de la surface vous aurez de la surface de la terre, auriez disparu de la surface de la terre. Mais je t'ai laissé subsister afin de te montrer ma puissance et pour que ma renommée se répande sur toute la terre. Malgré cela, tu continues à traiter mon peuple avec mépris. En refusant de les laisser partir, c'est pourquoi demain, à pareille heure, je vais faire éclater un violent ouragan de gel, tel qu'il n'y en a encore jamais eu depuis que l'Égypte existe. Fais donc mettre à l'abri tes troupeaux et tout ce qui t'appartient dans la campagne. Si des gens ou bêtes ne se mettent pas à l'abri, mais restant au camp, ils mourront sous l'adverse de gel. Certaines personnes de l'entourage du roi prirent au sérieux l'avertissement du Seigneur et leur donnaient à leurs serviteurs de se réfugier en lieu. Le roi prit au sérieux l'avertissement et se réfugiait en lieu sûr avec les auteurs de se réfugier en lieu sûr. Les troupeaux d'autres, au contraire, ne se souciaient pas de cet avertissement et laissèrent leurs serviteurs dans leurs champs avec les troupeaux. Le Seigneur dit à Moïse, lève-toi bras vers le ciel, que la gel s'abatte sur toute l'Égypte, sur les hommes, sur le bête et sur chacun du pays. Moïse éleva son bateau vers le ciel, le Seigneur déchaîna le tonnerre sur le sol, puis le Seigneur envoya le gel sur le pays. Dans toute leur histoire, les Égyptiens n'avaient jamais vu un si violent ouragan gel accompagné d'une telle foudre. Dans l'ensemble du pays, la gel frappa tout ce qui se trouvait dans le champ, hommes ou bêtes, et lâcha le culture et brisa les herbes. Seule la région de Goshen où habitaient les Israélites fut épargnée. Le Pharaon convoqua Moïse et Aaron leur déclara, cette fois-ci j'ai eu tort, c'est mon peuple et moi qui sommes coupables. Le Seigneur lui agit avec justice. Implore-les en ma faveur pour que cesse le tonnerre et la gêne. Je vais vous laisser partir et je ne vous retiendrai plus. Moïse lui répondit, dès que je serai sorti de la ville, je leverai le main vers le Seigneur pour le prier. Le tonnerre et le gel cesseront, afin que tu saches que la terre appartient au Seigneur. Pourtant je sais que toi et ton entourage, vous ne respectez pas encore l'autorité du Seigneur. Alléluia. Awa touti kotanga makambo yoti na suka ndenge Moïse toko continuer poto silisa na 31
Le lin et l'orgue avaient été anéantis, car l'orgue était en épices et le lin en fleurs. Par contre, le blé et le portrait céréales plus tardives n'avaient plus subi de dommages. Moïse quitta le pharaon, sortit de la ville, leva la main vers le Seigneur et le pria. Alors les tonnerres se tuent, le gel et la pluie cessèrent de tomber, et Pharaon, voyant que la pluie et la gel et le tonnerre avaient cessé, commis la même faute auparavant, lui et son entourage, s'entêteraient de nouveau comme le Seigneur l'avait annoncé par l'intermédiaire de Moïse. Pharaon refusait d'obstiner de laisser partir les Israélites. Bandeko nanga ndenge ka tolobaki que Pharaon akosantete lisusu koboya kotika bana Israël bakende bien nommé dans le Seigneur. Pharaon aboyaki lisusu, aboyaki ata muke kotika bana Israël bakende, alobinga na kotika bana Israël bakende te, bakende kosala nini? Awa totangi Nzambe alobi na Pharaon, nakolakisa yo ke ngam nasala lola na mokili, nakolakisa yo ke nga naza likolo na nyonso pe bisika nyonso. Soki otiki bana Israël bakende te, okomona ba flow ya ndenge na ndenge. Pharaon atikaki te, alobaki na kotika te. Tangu amoni Moïse aye koloba na ba peuple ya ba Égyptien, alobi na bango bolongola biloko nyonso, bokota banyama na bino, bobomba bango po kanda na Nzambe kokita. Ako frappe lisusu bino na bagel, ako frappe banzete na bino, biloko na zamba, ako frappe na ba animo, me ba oyo bako bomba bibwele na bango ekobeba te. Me na Goshem eloko moko ekozala te. Ba Égyptien mususu bandimaki batosi na bango Nzambe, bamoni ke Nzamba leki, me misusu bazalaki incrédule, babombaki biloko, baboyaki ko bomba biloko na bango. Bamona pe makambo Moïse alobaki esalamaki, alors bafrappaki, Nzambe frappaki lisusu bango, a frappé bango, bakoki lisusu na kosala ta autrement te, tellement Nzambe frappaki bango ya koleka, bakoki kosala autrement te. Moïse babengi na Pharaon, Pharaon alobi akosi lisusu, yoka ndenge batu mususu bamikitisaka, awa penze eza presque kobeta sete, akitisi lisusu alobi ngai cette fois-ci eza faute na nga, ngam nasali berere rebele, Nzambe aza juste, bondela Nzambe no alongola nga malheur oyo, soki alongoli nga kaka na kotika bino bokene. Moïse alobi na kobondela Nzambe na nga deke na bimiawa. Moïse akene kobondela Nzambe bien aimé, et puis frappe wana ekitaki Pharaon, malédiction wana ekitaki na Égypte, pe Pharaon azongaki na lisusu, akosi lisusu, alobi na kotika ka bango bakende te. Bien aimé dans le Seigneur, toko fungola parenthèse oyo, eza na batu mususu okomona penda alobi na komo Nzambe, na lapi na komo Nzambe, na osasu likambo te, na lapi na komo Nzambe, asengi babolimbisi omona mutu wana zongi lisusu même likambo bana ekosala. Tomona ape ba chrétien lolengi oyo bazali na tango apasi alobi Nzambe, so bikisinga kane prévoyo, soki obikisinga na maladi oyo na kosalela yo, soki opesinga musala oyo nga na kosala ngo mpona yo, soki osaleli nga boye, Nzambe pe akoyoka mawa saleli bango, apesi bango. Mais tango bazwaka bien aimé dans le Seigneur, soki amoni kaka zwi musala wana, abandi na ye, azongi na ye ndenge azalaki liboso, makambo nyonso mabe bana kosala liboso azongeli na ye, kofinga zongi, kolangwa zongi, koyina zongeli na ye, abosani kutu liloba Nzambe, atanga asukutu Bible te, metango azaki na mikakatano na ba problème, akotaki na profondeur, akomaki koluka basali na Nzambe, amona mosali na Nzambe aleka te, amona mwana Nzambe aleka te, na tongo aza na louange, na midi aza na adoration, aza kobondela, metango kaka kozwa bomengo wana, tango akozwa eloko wana ya sengaki Nzambe, tomona katitude ya ba Pharaon pe baza na kati ya ba chrétien,
baza na kati ya mokoli oyo okomona bato ya lolenge oyo mpe na kati na bakamarade na yo okomona bato ya lolenge oyo ta mosusu mobali na yo to mwasi na yo okomona bato ya lolenge oyo ta mosusu famille na yo balobaka kaka ngai nde eza boye na osala su likambo te na se repentir na koloba susu boye te na kosala su boye te so nzambe apesi nga oyo nga na se repentir okomona motu wana lobi azongeli lisusu attitude na ye. Alléluia. Bato ebele bazaka lolenge wana bato ebele batambusaka bomoi na bango na lolenge wana bato mingi batambusaka bomoi na bango na lokuta ntango azwi problème abandi kose repentir ntango azwi problème abandi kose koluka elongi ya nzambe ntango problème wana ekosila elongi ya nzambe esili ye abandi na ye kosala makambo oyo eza na lolenge na ye moko. Alléluia. Tomonaka bato ya ndenge wana na lolenge. Bien aimé dans le Seigneur ngam na conseiller lelo appel ya parole de Dieu sa kobenga o lelo soko za moto lolenge wana bongwama soko za moto lolenge wana changer bien aimé dans le Seigneur soko za moto lolenge wana oyo azalaka na tango na pasi ya ye pa na nzambe aza ni chaud ni froid nzambe alobi bakovomir yo Bible zo baso na tango na bisengo na tango pasi tozaka toujours na makola nzambe tala attitude ya Pharaon asukaki wapi tokomona suka na ye ekozala mabe yo pe moto oyo oyaka epai ya nzambe kaka soki ozwi likambo me mokolo mosusu yeba ekoki kozala pe trop tard na bomoi na yo ntango ozolinga deja yo ozongela nzambe baaccident mpe ezali tomona mpe bato asali accident kufi brusquement sans kuta ntango ata komo ya nzambe ebongo soki ose preparaki te bien aimé eza na bato mosusu baza na bango banda baya na Yesu baza prudente bomoi na ye apesa na Yesu Masiya na ntongo abondeli na midi abondeli na poko abondeli soki saji akosala bolamu asali bolamu tomilengela mpo toyebi na biso te toyebi mokolo te toyebi na biso mpe ngonga te toyebi na biso mokolo te toyebi na biso ngonga te na yango tomilengela makasi bien aimé dans le Seigneur toyebi mokolo te toyebi ngonga te tokozala kaka surpris mbala moko makambo eyeli biso mpo toyebaka ngonga te toyebi mpe mokolo te. Bien aimé dans le Seigneur totelema na liloba na nzambe totelema na kotosa nzambe toyebi mokolo te tomona mpe bakretien lolenge wana bisika ebele bakretien lolenge wana bazali mpe bato mpe ya lolenge wana eza te bakretien te bazali na bafamille na biso omona moto aza na mpasi asengi yo mbongo defisangako so nazwi na ozongisa yo mpo ozwi 100 euro na yo defisie 100 francs na yo defisie ekoma mokolo ya kofuta ozolanda nga nde likolo 100 francs yango eza mbongo nini yango ozolanda nga mbongo nini ya malonga oyo opesaki nga bien aimé dans le Seigneur ntango ozali na pasi mbongo ndeko wana esungaki yo oyebaki te ke mbongo wana ezalaki ya malonga te ebikisaki yo na ntango ozali na pasi lokola pasi wana esesili okomi na ingrat mibale ebele mpe toboyi te basi ebele bakweyaka na ekobo mpo mibale ebele bakosaka bango osala boye na kobala yo mwasi azwi virginité na ye apesi yo toboyi te serpe akwei me yo wana okosi okesi epa mwasi mosusu okosi okolinga mwasi ka mpo na baintere mpo na bambongo na ye ntango akosala liso esili okobala ye lisusu te. Alléluia. Tomoni mpe basi ya lolenge ya ndenge wana boma libala na yo nga nalingaka yo je t'aime azolingo ka mpo oza na mwasi na abebisa foyer na yo ntango yo kobebisa kote ozali moto wana abaluki bapharaon baza lolenge ebele alobi na Moïse kende obondela nzambe na yo cette fois-ci yoka baparole ya kitoko nga nde naza en tort cette fois-ci nga nde motu na okosi nzambe cette fois-ci nga nde mosumuki aye kotubela ya ofe ya lokuta na suka nango ntango Moïse abondeli Pharaon abongwamaki te eza mpe na bato mosusu mibali mosusu basi balemba lelo aye alingi mwasi asengi ye pardon lobi alobi mwasi na nga nakweyisamaki lobi akosi makambo so nalalaki libanda kamaradi na nga lobi mosusu ote salaire bafuti ngai te balobi na nga boye papa yo moto akaka na baexplication mpo boma mariage na yo oyakaka na explication mpo bebisa ménage na yo mama alemba akoma soni ya quartier parce que yo ofutaka ndako to ofutaka eloko te chaque jour baexcuse yebake nzambe aza kotala yo nzambe aza kotala yo bien aimé dans le Seigneur yo mutoza okosaka oyaka na parents moko lokola mwana na nzambe nzoka ndoza na olu nzoka ndoza na olu ravisi oluka kolia bana na nzambe
ba pasteur bayaka na sainteté aza koteya o ngai délivrance ngai boy mais pasteur on a lobby aye ko bimasusu na bandimi aye ko escroquer bandimi mbongo boko sambisama esambeselo ezali to banga nzambe bien aimé dans le Seigneur yo muto yaka kokosa makambo otambolaka tantôt ou plutôt oyaka na apparence moko ya sainteté ya meme nzoka ndo zankoi okoloba maloba kitoko nazangi place akovanda yo nde ndeko na nga osungi nga moko ya ndako moningo yibi ye nyonso aza nango oyaka na apparence ya les corbeaux et les renards yo koma lokola renard okosaka baninga pozwa fromage oyo eza na monoko na bango bien aimé dans le Seigneur yeba ke un jour esambiselo ezali un jour okosambisama toluka elongi na nzambe totika mabe tobulimisa penza toyeba nzambe nzambe vraiment pambola biso tozala lokola pharaon te bato lolenge ebele baza lokola pharaon bato lolenge ebele surtout bato bazwaka banyongwa bato bafutaka te bango balobaka futa soki po wana bakongo balobaka bango baloba fa futa nyongwa mutu fo box nanu fo babunda nanu azozwa eloka moninga biya azotekisa ye azela ntango na kozwa babiloko nde na kofuta te ndeko na ngai yo moto ozala na attitude ya bongo tika mpona olanda mateya oyo koyoka suka ya pharaon bato alolenge ya ndenge wana ya baingra basukaka ndenge nini bien aimé dans le Seigneur yo moto ozwaka bambongo ya bato oyo na kotinda bino poto tiki ya poto nazwi circuit ya poto ozwi bambongo wana baninga bateki bandako olie yango place oza okutami se repentir bapasteur oyo bakosaka oyo nazo récolter mbongo mpona tonga église mpona tonga nini nzoka nde ozozwa mbongo mpo lesaka bana no mbongo ya masumu babola bazoya koluka elongi na nzambe la plupart bato mibaka na église ya kolela bato ya bapasi bazoluka basolution ozoprofite na bafaiblesse na bango mpo babotaka te bamisusu babali te baza na misala te bamisusu baza babosono bamaladi ozoloba koguérir bango nzoka nde ozokende koescroquer bambongo na bango esambeselo ezali tozala lokola pharaon te oyo alobaki na Moïse kende kobondela nzambe na yo Moïse abondelaki nzambe na ye mais pharaon atikaki bango na bowumbu te. Alléluia. Papa to mama to elenge okutani na likambo yo repens-toi. Nzambe penza pambola biso internet epesaka biso mingi te mais tokokutana susu prochainement. Amen.